cinématographique, la liberté. Liberté! Bonjour, bonsoir, bon appétit na balandinyo c'est Chati la Star TV, la chaîne numéro 1 sur YouTube. Babi chaîne nga, chaîne na bango pour balinga nga mingi nga pila linga bango makasi. Moi je dis merci à mon caméraman Yann Mabo Babi, caméraman à Lelo, caméraman à Lelo, Babi qui Lelo. Je dis merci à mon réalisateur Dimitri Bonganya Babi Yann dazo formé nga Yann Mabo comme c'est nga Yann Montréal. Babi caméraman ya Lelo. Veut dire Moussa Lapé, ya Lelo. Je dis merci à président LBG Babi Rambodé, il est mon ami, il est là derrière la caméra. Azorota toujours ça m'a quitté au Makassi. Babi coordonnatrice à Chati la Star TV, c'est ma grande sœur propre. Non single la montée ma kijos maya na France na mele. Maman na Emi et Winner. Je dis merci à ma tata préférée, Raïta Kane Manakata Maison Blanche na Lausanne. Naza awana deux garçons de beaux gars nabike. Di sunga cameraman nga au fond nga bango. Ba invité nga de l'auto mécampé ko beta ma solo concernant art. Babi journée internationale, il y a théâtre. Donc c'est que théâtre peut aller la valeur. Pour babaro théâtre la valeur théâtre zamsa bazoba théâtre zamsa mais lelo na moni ezali journée internationale il y a théâtre ya on a yambeli bino deux comédiens au baza a to mekampe ko beta na bango masolo na lisungi na yo penda ya mayele l'Africain libre mon papa Balobi le petit frère de Christian Mayel le Mbingazon à Kata France ma copine privée personnelle Jovery la mignonne la femme du patron ba comédien na baza awa je dis bonjour. Ouais, bonjour Chati la Star, bonjour Nabana Potonyo so o bazui libakor landa biso na moment oyo biso yo artiste na bino Apo de Best Mokili noir. OK, Apo de Best Mokili noir. Na awa pe na kata à droite nanga je dis bonjour. Oh, bonjour Chati la Star maman. Bonjour à tout le monde. Attends, besoin d'une minute sur bonjour à tout le monde. Comment on a Gucci Polydor, jeune leader. Gucci Polydor, jeune leader. Balobi jeune leader na Apollo Noir. Tout mes campés qu'on bête ma solo concernant théâtre. Balobi les journée internationale à théâtre. J'ai dit bonne fête. Ouais, bonne fête na biso ba comédien parce que bato belé ba yebika ke théâtre ya Ramsalamo be ba censé bato basala ngo théâtre ya Ramsalamo be bato batanga mo troté basala ngo. Donc nga pena ezano ko s'inventer té biso ça ra théâtre intelligent nga naza gradué na science marketing donc na naza gradué na marketing na sisa na IEC ba collègue nga na tanga na bango ba yebiti na lukana embrasser cop o parce que ça Moussala le roi Misala Nyoso. Donc théâtre ça travail moro noble. Ba parents au surtout non ba lukaba empêcher ba na bango basala ngote. Na osenga bango batika moi na yemo za maître. Il y a vie na ye. Moi na yemo na centre d'éducation na ye ba permettre parce que il y a pas de son métier, il y a que des autres genre. Biso ba otondima to sala ngotara lelo eza journée internationale il y a théâtre. C'est qu'à aux États-Unis lelo oyo eza journée internationale. Donc bo kanga ba tout moi troté botika biso vraiment to ça msala ngo isa bien. Yo pour un jeune leader nga naza jeune leader te mais naza ka comédien. Ah non, ouais c'est comme bon comédien à groupe Nine déjà. Oui, on a un comédien à groupe Capernaum où on a coordonné par président Nangaï Merveille LBG Ramodé n'a profité le sous na occasion où on a essayé ba moté belé et puis bonne fête na yé li sous parce que yende mutafongola ranzelando moni biso moi chef kuna mais groupe na biso président biso ndeto zala ma kuna ba bonne fête belé pas président Nangaï na yebike na ngunga o bisiko ya zo mais yebike soldat na yé général na yé donc à défendre à cause. Merci beaucoup Gucci. Bonne fête. Ouais, merci Nanga Chati. Bonne fête à tout le monde, tous les comédiens, tous les cinéastes. Bonne fête. Fête en ondeni. Bonne fête en normal, l'aise, je m'adapte kitoko. Surtout dans le groupe Nanga Bimbalit des stars, baza calme. Mais les lotos me capé robeta ma solo onto lobaka parce que to zape ba panisa ngoto bon ma pété parce que nga mo naza du domaine naza maman présidente de groupe La Liberté. Déjà j'ai dit bonne fête à Bizotangoy qui est la vice-présidente. Bonne fête à toi Yann Mabo Balobi disciplinaire malgré caméraman ma zape disciplinaire à groupe. Je dis bonne fête à tous les enfants de groupe La Liberté, Jérémy Eyalé Gaël, Soleil, Vini, Bilonio so ba bonne fête na place Bozali. Nazongi liyo balobi lelo batu mususu ba comédien ba ki fêter libanda ya mboka.
baki ko fêter libanda mboka to moni ba vidéo na bango bazo fêter biso pe ba auto tikali impression na yo par rapport à ça. Impression nanga déjà par rapport à bato baki ko fêter bon to yebite ce que ça vraiment fait parce que to yebi batna batu ba rana culture na bango to que non sur le plan bongo biso to ana culture na biso to za ba africain mais to ana culture congolaise théâtre na biso awa ce que ça il faut ko fêter yango. À quoi bon que fêter on a poto c'est qu'il faut na fêter parce que français on fêter na kinte ndenge ngai il faut na fêter na Paris c'est qu'il faut to fêter bato ba quel banda ba ke ba makam na bango biso ne bato to tikala wa ndo moni na journée ya lelo oyo et une activité moko te ça ma part activité à théâtre biso bato théâtre ba misu baza ba misu ba na ba salle ba ça ba spectacle donc et ça vraiment bongo bato OK ba ke fêter le banda na tondimi vraiment te ba ke makam na bango. Merci beaucoup jeune leader balobi le journée na biso théâtre au bon c'est que ta activité mon côté pour na groupe na yo. Bon ils ont quitté parce que na un peu malade. Ils ont quitté mais bon bonne fête na oka ba fêter on peut faire bonne fête na oncle nanga phénomène la dit so bien nzongo makese maman nanga nene nzongo oncle nanga didi nzongo mokonza ngaba puis bonne fête na bango nyonso. Ba bande ko na biso pe ba comédien ba ke ko fêter libanda mboka impression. Bon, parce qu'on a bon fait na bango ba fêter libanda mboka pour nanga na sensité. Na sensité biso ba congolais donc ba kinois ba congolais il faut te fêter na ki biso na kina bon. Na biso so ba kuna poto be passe ba ki ba ça faire mususu. Pour nanga na sensité. Oh, merci beaucoup. Moi, je dis bonne fête à toi, Jérémy Matondo, Balobi, le président. Je dis bonne fête à toi, Herman Kassongo, Balobi, Herman Kassongo Milimo, mon président. Bonne fête, Nayo, il y a journée à artiste. Et dans une idée, la difficulté ni biso artiste comédien, to kuta na nango, oh yo lelo fête na biso, to fête na biso. Mais la difficulté, quelle que soit ta difficulté, oh yo mon monde à terre. Ah ouais, merci vraiment maman pour la question. La question moro parmi les questions on a bandé causé là. Au moni difficulté des gens dans musala au sotobe, ça parce que musala nyo so ya kana difficulté na on irait biso ba théâtre les cas. Biso pena to a difficulté et belé il faut to profiter déjà to lo bango parce que bato bazali bando balinga ko soutenir surtout qu'il tire baluka ba soutenir biso. Difficulté à liboso to arano na problème à basit donc mutu pa pesa yo na kuna kini pour tourner parce que balobaka ba nigérien ba sala bien banani be ba sala bien bango eza déjà barana ba puis barana ba soutien mo biso ko za bwana histoire bwana posa bosa histoire mo boy et senga mutu ana mbongo ebele ndako il faut ezala ya danger bo kende ko senga ndako mo ya danger po bo ke tourner yo ka ba pimela na bango bino. Là, vous avez bilo moi bongo vous salez après bobele la bango basala comme ça to ana capacité ça musala bien ba difficulté c'est belé ba ndako ezozanga biso ba moyens financiers surtout donc wana pena il faut to betela ngo moi c'était to ana souci ça musala bien pe to za na capacité ça donc ba tunyoso ba pour ba ana libaku siko ba olanda biso na chaîne na biso na Chatila Star TV boya vraiment mingi ko soutenir biso et ça biso bien pour tout ça vraiment musala ndenge logo bali. Merci beaucoup Gucci avantage nini o ekutani nango déjà na monde théâtre ne ozo fêter journée internationale à monde théâtre. Bon avantage le bosso vraiment ça un groupe nanga moko ninge salama malgré toute la difficulté mais salama nango dans les bons tu bunda dans bientôt inane koka tu fêter un peu. Merci beaucoup. Moi je dis merci et bonne fête. Il y a ba comédien, nyonso ya mboka babi papa Henri, bonne fête nayo. Bonne fête nayo Yambe mon ami, balobi l'homme en Kovo. Bonne fête à toi le président Mouscador. Balobi Pepo kaka toujours Pepo. Toya ko matanaka ta Pepo quoi. Bonne fête nayo toujours hein. Tout ça qu'on continue à fêter, la fête continue. Na songi bino bata théâtre. To songi bino lelo polémique ezokota ebele na kata théâtre. Lelo biso to ba jeune leader na ba jeune comédien to bima lelo par rapport à la polémique wana na par rapport à lelo comme ba film comme mélangé au moni elongi nanga na kata Capernaum au moni elongi ya Nick Mabo na kata ya groupe les stars de Géry moi ba dio wana ils ont créé pe sous ba randoté donc ngakuna moni bongo eza bien surtout eza bien parce que eze loko moko to ana posa to sala fox moni temps yo sala ba polémique na ba banalité wana il faut to luka to tikango to apena na ta soki moni elongi na ngane na groupe La Liberté moi un demi plus on na yebi batali par rapport ya yangonga no rendre batali présence ya Chatila Star na kata Capernaum moi un demi plus o ya yebi wana
rendre yango bien. C'est que toi on a besoin donc baran on a babiloko wana yango ezongisa biso sima so tali na minute oyo na théâtre muta danger zate mutu pour ça liso eloko koleka batu nyonso zate parce que batu nyonso bakoma ni ba danger ce que to timbela ngo polémique esala ni ekite biso penande to aboye biso président la kisa biso déjà biso to araborgeyete biso to arabato minene te biso eloko to yebezaka musala so monique osaba minene on yaka osala ya biso on a kata scène c'est que tozaka obligé il faut to pesa na maboko pour polémique ekita biso fox wana opena ya unité wana nde etindika biso to ke bien. Merci beaucoup lelo jeune leader Gucci Polydor ba featuring Romi na banzonding théâtre lelo comme na YouTube par rapport à CD na par rapport à YouTube différence ni yomoni. Bon différence c'est ali parce que c'est le terme à soutien mimi comment YouTube moi ba vie wana moi ko tala moi et puis c'est ba avantage ba contact la production c'est ça yomoni ont des avantages toi des désavantages. Bon pour moi ils ont mon qui avantage parce que CD même si vous salissez sans CD il était comme mais YouTube tant que moi ba vie wana ba contact groupe moi code zoya moi groupe et vivre. Merci beaucoup tozongeli Apollo Noir ngala linganga mingi ko betaka masola théâtre pour lelo to betaka théâtre na théâtre malgré balobi Gucci lobi avantage ezali mais pona yo lelo ba site yango ya minene e komaka na batu na bango bana ba cric na bango ndenge mon ami Ramode alobaka cric bango pe bana ba cric na bango batu ba kokota te so biso ba jeune leader otobima lelo tokosala kana ba YouTube ba chati la star ka yebani nanu teboye toto kende pe ka kuna ko tia bango maboko po okota pete. Bon question mon malamu et surtout a ande siko to comme ça l'appel na bato ya bonne volonté ba chaîne YouTube mingi eza trop poto moni ba site wana bon ba benga ya minene wana oui ba site ya minene ndenge bon ba luka ba sala ba click na bango parce que ba sala click pe so baby musala bon baby musala te baby musala te ah bon bon baby musala te bango vraiment bayebi musala te wana na oloba e engagé nga pe engagé batu nyonso basala musala bien bango bayebi musala te ndo mo basala ba click na bango wana ka ya bango na bango ayebi nini par rapport à savoir onga na nango na koyeba musala na ete wana za soki pena ni kuna nga na ya so na te bombe so na wana na sali po na oya pena na bulke na ye finira kapera mieux e kota te parce que kasi on to lobineti to aboy to pena na film mo ya makasi pe ya kitoko Galaxis to kendo proposer bango ote boule na bango eza nini ke bango bobo ya biso par rapport ya ke musala na biso ta museza c'est biso to comprendre que eza musala biso to anango eleki misalo bomba sala kande ba mona ka so to ye to boto la bomba makam so ke eza ke ba yebi bango nde bazala wana ke baza pina o c'est bon bandi mape ba pesa biso ba couloir bango nyonso nga na olo bango ya engagé mututu basala musala bien te yango babo ya biso toko. Merci bongo balobi Apollo Noir lobi basala musala bien te yango bakanga makuna bakasaka neti biso to kota te mais chati la Star TV pe yango ye to kota kaka balobi to bomana yango wana déjà tala makaka to zaka wana Gucci to zongeli yo to zo chiter déjà vers la fin de mission la biso to zongeli au moins mukie na monde de théâtre o lekite ba groupe combien monde de théâtre 3 groupes. Dernier groupe non ça. Dernier groupe groupe ya Amina Ngamobi quoi comment il s'appelle j'ai oublié son nom vraiment comment les Kimi ngana micho. Oh ce n'est pas possible. Balobi président Polydor ami aussi un groupe ami la mo comme Kimi après il va rester. Zaki quoi bon on y yaka tout sans samaye le tout vimbiselo ke liboso. Ah c'était ça. C'était ça. OK, avant yaka tout sans samaye le wana ute. Bon dans la groupe na biso mon nom ya famille na Lisboy. J'étais là. Zalape na présent Mike la Dichers. Na présent mon présent Duche Kapanga et puis na linga moi trop. L'élève là fort. C'est donc c'est mon papa vraiment formant vraiment ba ndenge mobe. Le groupe mo tangité on na yebeli. Wana groupe ami na otakana. Comment les Kimi ngandem. Ce n'est pas possible. Otanga non. Ami yango abasujuma buye ba comment les Kimi ngandem. So na sulwana. Merci beaucoup balobi a aussi na groupe mo comme Kimi pour les noirs. Dernier groupe na yo o utaki avant ya Kaperanya. Nga pena linga beta mama sulwana trop te betaka maso théâtre le lobi na biso. On théâtre kaka bon. Ka présent na ngoma solo théâtre ndé na profiter na beton parce que
nga na beta lisolo ka air café comme bota air baba no lo na café na beta lisolo te bon logo ezaka et faire partie na lisolo dernier groupe na ngai qui bongo les étoiles des Bobo dernier groupe na ngai qui les étoiles des Bobo avant 20 mpe pasika mais kuna ndiro yo kanate kay on a bi baba no lo na café na beta lisolo te kuna no ezaki no baba no lo na café baba no lo na café na beta lisolo te donc beta mingi lisolo kai ngai na botama na Capernaum na bana po avant groupe wana na otanga na ki na nga passage msuna salaki mais place lelo sur moi 2-3 battements ba ko beta lisolo na nga na poto toza bengrate il faut toza ba reconnaissant na vie eza grâce ya Capernaum c'est que déjà na bando beta lisolo na bandi nga no beta lisolo te kutu ba periode na te nga za ki non te ba periode na ba beta wana na ebe no moni camera o etala ngao na ebe na ngono te donc ebe ba mwana ti na romi ba to bomane komo benga ngeza grâce à Capernaum yango moni moi passé wana na ninga mingi obeton te tel mezaka lisolo théâtre des derniers groupes na nga ya passage za ki les étoiles des Bobo. Merci beaucoup. Moi, je dis merci à toi, président Bobo Manoka Valobi. Bonne fête, Nayo. Je dis merci aussi. Bonne fête. Yaba international théâtre à toi, mon président Baptiste Valobi. Mobala Pembe. Président Douche Kapanga. Bonne fête, Nayo, la Duchesse. Bonne fête à toi, ici, Pechanga, ici, la Bissalou. Vous êtes tellement belé, Metapinda. Bonne fête, Nabino Nyoso, comédien. Vous êtes partout dans le monde. Bonne fête, Nayo, Marie-Jeanne Bololé. Bonne fête, parce que nous sommes tous les hommes qui toko makate. Polido, mon programme n'a eu un groupe. Donc pour l'instant, groupe, toi non, moi congé en Mouké, congé, ça y a un mois, bon, j'ai si déjà, bientôt là, ma moitié sont en normal. Puis dans quelques semaines, déjà filmé côté la chaîne Abisso à Châti la Star. Je suis sûr dans un catastrophe. Donc ici, j'ai dit déjà, il a déjà dans un site. Donc ça va s'abonner déjà parce que le film est s'abonner déjà de tout le monde. Il y a Gucci, il y a Polydor, il y a Ligue des Stars, il y a Bastar, il y a Soazawana, il y a Marc Danzimbu. Car bientôt là déjà dans mon tour qui toque, on a Châti la Star. Merci beaucoup à Balobi Bose la film et a Châti la Star TV. Programme à groupe na toyeba nini oyo bozo bolisa. Ah ouais, programme à groupe ezaka eke batunyo so balingaka. Groupe Capernaum, batunyo balinga groupe La Liberté. Nga il faut nabeta CTP lisu pour na groupe La Liberté parce que on les a parlé na biso toza parmi ba généraux ya groupe La Liberté lisusu batunyo so oyo balingi ko soutenir biso batunyo so oba na posa vraiment yo ta biso po to komandenge po bango baleki na bango biso te a part na kala na kikala bango pena para kala biso pe mtoto molika bango pe basala musama be bon pena basala ngai pena bon no takine bino matrote no lo baga vérité o nyoso amoni ki atie défi bato ba moyen o balingi bo lukasal o nyoso la chef de rep ya groupe nyoso sans exception groupe akalo groupe asika o yo pe sa répétition be o pe jouer bien ko le kanga azati ba pe si le défi déjà Yann Mabo wabi chef à répétition groupe Capernaum ne pe si défi balobi to luka to kende do ata Yann Mabo ye mo yebi ke ngana la soldat na jouer bien pe no pe sa répétition bien donc et aka to aka na posa ba soutien ba tout vraiment ba yo soutenir biso moi trop ba programme ezaka ke groupe Capernaum mais on a film asuka et à 6 capitaux Galatis donc place à bien ka ongonge beta bo mona bo zwango déjà bolanda biso lisusu na groupe La Liberté na pièce na biso to bomana donc premier deuxième troisième épisode déjà ezali bientôt bozwa quatrième épisode na nouvelle film na biso sous la patronne na babi premier épisode déjà côté qui donc bolanda karaté bozwa deuxième troisième pe bo mona biso na bilongi mususu ba bilongi bo meso no mona biso ya batina ba lewana touro pena donc na la patronne bo découvrir biso vraiment na ba bilongi mususu vraiment ça vraiment bien. Merci beaucoup. Nous sommes à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Quelques salutations à yo Polydor na balingara yo contact ce que zali ba mekampe Robert. Ba mbote nanga bato balinganga moi trop mimi na maman nanga moko nene nzongo sans oublier ba oncle nanga tout famille nzongo nyoso famille Sabala papa nanga Léon Makanunu mon vieux Kani na kata Londres moi si Nzambe et pena ba benga moi si Nzambe la belle Nikrens Mangombe passe na fana moi l'aise sans oublier la belle Mifi Prado na kata Paris ba ça moi belé quoi
numéro contact. Moi j'ai dit bonne fête de théâtre à toi président Esobe Ladine Zongo. Babi bonne fête à toi aussi président Baza Belé Tema président président qui président Saïsaï président Malo Sombo maman Balo Sombo Brifi la merveille mon ami. Bonne fête à toi aussi à Kanto à Mundirba. Bonne fête Nabino Boza tellement belé. Quelques salutations. Ouais, merci vraiment maman pour la salutation nangai. Na pesi non mote na yé il faut na bande mutu liboso na sponsor numéro 1 numéro 00000 nanga venanga Alain Kembela balobi mwana poto a solo mwana poto a tongo venanga Alain Kembela venanga mona bilamba ka mutezoloba talara yo yebi idéologie ndeni solo na petit non Alain Kembela mon sponsor babi yo vous mon sponsor nanga tala peno chati la star na pesi ba mote na batu nyonso balinga ngai Alain Kembela Tala peno chati la star. Tala peno chati la star. Abonné pena chati la star si fait ça nga bien makati. Suka, Chris Kimoto na pesi mote na ba master nga ba Angola, Joël Luzingu na pesi mote na Joël Sony na pesi mote na Anatole na pesi mote vraiment na batu nyonso boza vraiment ebelé na poto na pesi bino mote Edith Munduli, Christelle Bolingi balobi Christelle Bolingi en direct ya Lubumbashi Christelle Bolingi, Christelle Nzabi na pesi mote na nenet.net. Numéro contact. Numéro na contact ezara bobenga nga mingi na plus 243 82 42 7007 plus 243 82 42 7007 donc so obeti mbama wana bo apone veste mokili les noirs. Numéro contact. Pour contacter c'est plus 243 85 013 56 14. Maso Bengi, WhatsApp, tout, Instagram, celui-là, tout sur la maman, c'est normal. Merci beaucoup. Moi, je dis merci à tout le monde qui aime Chati la Star. Bon, continuez à s'abonner. Déjà, dans le baboé. Autant de au monde a commis abonné à Rouge, au fini. Et bien, ça, au fini, aux âmes, au bimba, au côté de la abonnement. Moi, je dis merci à toi, Ndayamaël, l'Africain libre, Balobi, le petit frère de Mingazor. Christian Maël et Nakatia, France, Chati la Star, Makasi. Sandra Bikoté, la force africaine, ma copine. Merci à toi, Fanny Bitemo, ma copine privée personnelle. Ma tata préférée est à Calais, à la maison bien dans Lausanne. Lausanne, toujours pour la soutenir. Mama bango soki na bwaki bongo te na okota ndo taka na bando yo tourner sur la liberté te mama bizota babi mama bizota ngoi na pesi mote na yan mabo famille na nga famille mokili Yannick mokili vena nga pena propre ABC ba master na nga to babi Priska ilunga la pulga masa mobile na ba mote no ebeli. Merci beaucoup. Ouais maman Chati la Star bwana bossa na qui vraiment mon vieux babi monde na Luanda Ben Willy les Gabonais sans oublier petit frère na nga Nathan les grands jogo na wata Italie cheftain na nga kala maman na nga bizota ça mot de ça salim cheftain nga yene vela na bossa ni était vraiment dans vila yo moko maman na Chati la Star cheftain nga na porte nga na wa pena 4 de mois la mutu nga ba le colon à sa porte Yannick Mabo Yann dans mon ami personnel il m'a dit parce aller tara le bossa caméra ngamena lelo na pesu mbote na moi na azua kamité a bébé Guchana zoé donc d'ici quelques mois déjà abota m'a déjà parce dans ça me la pesi grâce à maman na Julia Lema. Merci beaucoup. Moi je dis merci à tout le monde qui m'aime. Babi Stallone, bonne fête nayo. Balobi lelo fête nabi so to fête kaka. Toza a lisungi na ba comédien na otiki na bango. Bala kisake baza ba comédien. Poto beti masola comédie mingi. Balobi koto le noir balobi ba tiki les scènes. Nga hotel malanga to hotel na biso déjà là parce que on est à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Nga hotel malanga ina tiki bango moi 2 minutes. Bala kisake lelo za fête nabi so bala kisake baza ba comédien. Yann Mabo. Saka na bango. Polydor, ça fait 2 jours. 2 jours depuis Basengaki au sacrifice. Jusqu'à présent, il y a un sacrifice. Sacrifice là, on a ça. On a sacrifié pour un bon. C'est une pauvre. Polydor, il y a un homme là, mon posa et maï, ataba pêche au jus d'orange. Jamais tu as satisfait. On dit que déjà nyoso. Première bon mengo déjà au swaki. Mon frère, n'habitez ceux qui ont raisonné bien. N'habitez vraiment ceux qui ont raisonné bien. On a posé au PSA deuxième sacrifice. Il faut au salayango. Polydor, c'est comme si Yozo ça la blague. C'est comme si Yozo ça la blague. Tu me dis que tu ne peux pas.
Par contre, c'est toi qui vas mourir. Moi, enquête. Non. Est-ce que tu réfléchis au moins? Oui. J'ai l'impression, c'est comme si tu as perdu ta tête. Mon frère, est-ce que Yokoufa Polydor, tu t'imagines, mon frère? On avait besoin de vivre dans une bonne vie. S'il te plaît, mon frère. Apo, un robot qui a sauté la finale. Les leçons ont coupé. C'est le monde. Donc juste on a ezaki ka savoir ndeka to ebise bino biso tokenda ngo mingi mwa bongo donc bozaki na posa boulot bo monimo biso wana mingi ba contact yango wana bo soutenir vraiment biso et ça vraiment bien. Bata maboki bosa ka maboki ba groupe maboki bosa ka biso bata cinéma tout ça wana cinéma. La Star, groupe cinématographique La Liberté. Liberté!